ndenge nini bokoki makanda na ye bobosani misala ye alingaka olipotama ye apoloko nzambe uta ebandeli ya kopoloko yokolipota kati ya mabota maso soki botamboli na ndenge na ye mwinda mwaye moko ngengela bino bana banga bobongisa lolenge lokoki na bondimi tosamilweko tambolani elongo na baye na tieli bino mwinda mwanga mongengela bino kimia pe bozwa yango mabota maso mayebete libota lyo ya nzambe wa bomo. Je mènerai ma colère à son terme. Je te jugerai selon tes voies et je ferai venir sur toi toutes choses détestables. Mon œil ne s'habituera pas et je n'aurai pas de compassion. Selon tes voies, je ferai venir sur toi oyo akotambolaka sembo, oyo akobombaka mibeko na ngai, oyo akozalaka na matatoli ya lokuta te na tina na mozalani na ye. Batata pe ba mama. Soki David amitunaki ebongo biso na tango nani akokota to akoumela na rema wana, nani akokota na nkembo wana oyo nzambe abongisili biso. Po soki tomitali na biso na baye ya mokili différence ezali te. Biso on suppose que tozali libota oyo nzambe apona ndenge parce que toyebi yango. Bana Israël pe ezalaki libota oyo nzambe pe aponaka. Soki tolandaki mayemalekaki ba mardi passé na rencontre ya ba jeune, j'espère que biso nyonso tolandaka ngo po tokoma en relais chaque mardi tolandaka mayemalekaka na nkama. Owana kuna papa tunaki bosoki na ntango ya Noé babikaka kaka 8. On suppose que bato wana bazalaki malamu o babikaki po ezalaki kaka libota na ye na babokilo na ye na bana na ye mutu babikaki. Ebongo mabe oyo nzambe ayaki kobomela susu mokili eutaki wapi? Seke mabe ezongaki na mope susu parmi bato wana babotanaki
mabe ezongaki nango susu. Batata pe ba mama nakokende musika kutu te, mais soki tolandi déjà introduction ya nzembo kaka ya bayuda oyo Daudi ya mituni, nani akoumela na rema na yo nzambe? Réponse nango ezali mibeko oyo akotosaka mibeko na Yawe nde ye mutakoyingela kati na hema ya nzambe. Mibeko totangi yango nyonso awa batata pe ba mama. Nzambe alobi ngai arapele mutu, souviens-toi que ozalaki nesika bowumbu nga mutu na bimisi yo. Bambala oyo elekaki tolobelaki tomekaki koexplike ndenge nini mutu fo asalela nzambe, ba etape nini fo afranchir po akoma abengama mwana na nzambe. Mukolo mosusu tolobaki tosalaka bolamu po ete nzambe ase souvenir na biso ntango tokoyebisaka yeke nzambe kanisila biso ata na likambo moko, souviens-toi de moi. Lelo to Yesusu tolobi nini? Nani akuumela kati na hema ya Yawe? Batata pe ba mama toko tourne kaka matei na biso tout autour ya mibeko. Kuna na psaume balobi oyo akobangaka mibeko na nzambe, oyo akotambolaka na solo, oyo akozala na azalaka esika moko na batioli te, nde ye wana akokota na hema na nkolo. Lelo oyo tolobi tobanga kanda na nzambe. Matei na biso ezali lelo tobanga kanda na nzambe. Totangi mikanda ya Ezekiel toyoki kuna. Pena nombre ndenge tango oyo touti kotanga. Bana Israël ezali libota tango nyonso ekoma référence. Nzambe tolobaki pour qu'il y ait une alliance, il faut qu'il y ait un Dieu, qu'il y ait un peuple et qu'il y ait aussi des lois ou des règles qui régissent cette alliance. Basala ki alliance na Nzambe. Nzambe apesa bango schéma mibeko ndenge nini bakotambola po bazala en relation na ye Nzambe. Nani yango akondima batata pe ba mama uta sala ka musala azwa kaka perte. Na Sodome Gomorrhe bone babikaka azwa perte. Aye na tangu ya Noé mukili mobimba tangu Noé abandaki masuwa mutakosa binote mboka mobimba bayaka na bango babandaka kosala na ye. Mais leki mwa tangu mulai babandi kosila moko après tout tokotonga bato ole to tonga ngo pembeni ya mer tokende kotongela ngo na montagne. Est-ce que si ezala bato nyonso bakomi kosila moko ndenge tokomosila wa moko toyaki tobandaki ebele Nowe pe bato babandaka ashi wana bato wana oyo Nzambe atinda ye bazalaka ebele. Biso pe tango tobandaki awa tozalaki ebele tobandi kosila moko ti batikalaka kaka 8 babikaka awa siko tokotikala combien oyo bakombika combien. Matei ya mabe biso na biso bandeko tozali kolingana susu te. Nani akosi biso batata pe mama? Mbaye tobandaki alliance tobandaki docteur le besuki na nzela ndenge pe bana Israël pe sukaki na ona nzela après avoir kokota na mboka oyo Nzambe anakelaka bango batongaki Yerusalem nyonso basalaki na bango. Mais mabe kutu eyaki susu makasi toyoki kuna na nombre alobi Dieu a détruit l'Israël. Abomaki yango nyonso ye
makambo wana mpe azongisi bango susu na bowumbu 40 ans tina Babylone. Biso tata Mfumalongo abandaki koyebisa biso nini soki bosali attention te tokozonga susu na bowumbu oyo kutu ya 4400 ans tobandaki batata toye kobima kutu toloba tobima me nanu tosepeli te tozonga na biso susu na bowumbu. Tobanga kanda na Nzambe batata pe bamama na yebi te soki na tango ya biso batisi bamona deja kanda ya Nzambe na zwa chance soki pe chance soki pe mal chance na kobenga ngo na mona deja kanda ya Nzambe na 1983 tozalaka na nkamba toyebi papa Mfumalongo tango atiki musala na ye na 48 abandi makambo ya Lingomba abandaki kotambola na 1963 na korale ya Yerusalem na Faki oyebi tango nyonso ezalaka kaka témoignage ezalaka botuna korale ya Yerusalem botuna bato ya Faki totambolaka na bango bisika nyonso na bakorale wana Yerusalem batamboli na papa esika nyonso na bato ya Faki yango toyokaka chaque mardi tobengi papa tukembos bato ya Faki ezalaka ndenge nini ubie baponi ba mama moko mama bino bato ya korale Yerusalem ezalaka ndenge nini me ngai mokolo na mona kanda ya Nzambe ezalaka ndenge nini batata pe ba mama na 1983 tango Koreki efongwami na 81 na kamba ngai mutu nazalaka dirija ya Koreki na tango wana papa Mfumalongo azobi atuleme nzala pepe Egyptian papa na kati ya Kilombo azokotisa bato ndenge ezalaka place bachaba papa Kuluntu na papa Mfumalongo na mopanzi wana korale bandaki kotelema wana batala kaka papa Mfumalongo abimi na kati kuna place azalaki na kanda nyonso ale mobima bino boza kodeklare nzala ngai navandi kuna tata yebisi ngake bato na yo balembi na bango balobi tokata abengana batata wana na bamama wana korala ya Yerusalem mupepe bima na nkamba wana biso nyonso paniki likambo nini eza koya likambo nini eza koleka papa sidika na ndenge moko batata wana balala na mabele papa bimisa bango le temps bawe babimi ayebisi bango bino bokanisi nini soki bino boboyi koyemba baflere oyo ekoyembela nga te banzembe bandi kobima kaka na baflere wana mbala moko biso lokola tozalaki libanda kote ya plein hélicoptère papa Henri oyo azalaka mbuta na biso na Koreki abima mbangu na tango wana Koreki mpe tozalaka mpe na alliance ya solo na Nzambe na tango wana Koreki tozalaka na alliance boyebi ba ya Koreki ya kala ke papa Mfumalongo abandaka koutiliser biso na Koreki pour tout problème akoyebisa biso bana nanga bozala makasi na mabondeli na kozala na besoin na bino pona likambo boye pona kosala boye na boye biso toyebaka programme na tango na Koreki nyonso tobandaki komipesa na mabondeli makasi na tango wana ata papa koti o papa zo bima te na ndako me Koreki soki toke koyemba kaka papa akobima pe akoyebisa biso ba makambo oyo aza nango bino pe bandeko ya Koreki boyebi tobebisa nini alliance wana na papa boyebi yango bato akala boyebi na ndenge topanzanaka est-ce que tozongisa alliance wana eyebani te baye kozwa biso libanda nani mokodirige Koreki ngai
nakembango nazwi bana bokende kobondela papa asiliki na kati ya kilongo. Sikoyo il faut ozala okende kobondela Nzambe na kati yesi na place ye wana azali. Tokenda nafukami na bandi kotia banzembo na tangu wana toyemba. Papa adomi aye kotala biso alobi eloko te. To continue koyemba papa continue kokotisa bato. Ti teste pe mukolo wana ya pasi. Mutu asuka silaka kokota na 23h30. Bana tango wana tokotaki. Papa bimi alobi à partir d'aujourd'hui bino bana bobanda koyembaka mukolo nyonso na banda kokotisaka bato na kilongo. Voilà koreki soki boyebi banda mukolo nini bokoma koyemba na kati ya kilongo. C'était à l'occasion wana papa apenganaka korali Yerusalem. Biso mutali poso tokotaka wana toyemba ti lelo yo. Korali mususu eyembaka kuna te ezaka ka koreki muteyembaka tango papa ezala na tango yo papa mbenza soka zokotsa bato ou bien papa Simo ezaka ka korali yako. Pona tango wana kanda ya Nzambe batata pe ba mama. Kanda ya Nzambe mususu tomona susu. Le 27 avril 1984 makambo naza koloba eza vérifiable. Baye bazalaka bayebi. Toyambaka mupaya munene na nkamba procureur de la République na tango wana 27 avril ezalaka fête. Ti lelo ezali fête ya mama Mwilu. Toyebi yango bien. Mukolo papa jangenda akweya likolo ya tribune nakanza bisolo wana boyoka ngo soki boyebi yango o bazalaka bayebi nini elekaka na kamba. Batelemisi papa bango misatu bazalaki. Tangu papa batelemi bango misatu bakeiti na tribune. Boyebi papa batambulaka na ba protocole banani batu nyonso. Poya batu nyonso tu wana tribune ebukana te. Topesi papa mboto. Bazongi sikoyo tosengi papa Fumalongo oya kopesa biso liloba. Azonga ye moko tina tribune. Kaka place batelemaki atelema tribune ekatana. Libaya wana ekatana ande papa Fumalongo akweya na kata tribune lokolo kota azoka pota munene. Lisolo wana baye bazalaka na kamba bayebi yango. C'était le 27 avril 1984. Topanzana na banzambe mubimba papa na mungongo kaka ganga likolo échangé comme rouge lokola makila. Biso nyonso panique na katanda banzambe. Papa Kuluntu atikali kojo papa Mfuambanza kake na bango. Surveillante protocole te. Bango mibale kaka. Bajuna procureur bake na bango misatu. Bakei. Nani akotelema nani akolanda. Biso nyonso to bani kokanga kaka. Kolela. Parce que alobi na kotumba bino. Kanda ya Nzambe. Batata pe ba mama. Tobanga kanda na Nzambe. Maye tozali kosala. Mabe eleki mingi. Na tango na yebite soki constat. Soki pe batu nyonso toza komona ndenge moko. Au fur et à mesure que tu koma esika ngo mabe eleki mingi sikoyo. C'est comme si Satan, lokola monike akozwa susu eloko te alingi Nzambe asilika. Po biso nyonso to perdre kaka mbala moko. Tozala mayele batata pe ba mama. Mama bibi avanda te akepo afuka mapo abonde na papa. Misu ya pamba papa tala yo. Mama bibi atelema mzungisa ye moko akeko fanda kuna. Chiko ndako Nzambe mubimba. Nani akendo kotelema wana ameka kubonde na papa. Ezalaka somo batata pe ba mama. Mpepe ya mvula moko ebandi. Toujours
biso ba victime kaka ba Yesu tukozwanga boke ni kobondela papa siliki mwasi na ye kutu atali mabe bongo biso ba misusu vraiment est-ce que tokokoma wana kobanga mais tozwani kaka bana wana tango na bana benga biso barungile ponzembo moko to bandaka koyemba na koleki boyebi yango bien rungile yango bapesaka biso kombo barungile to bengi barungile nyonso boleka liboso okay biso nyonso toke kolala na poto wana place ya salade mais lokola mikolo wana toutaka plateau de bateke tosalaka mosala malamu kuna papa sepelaka na biso toprofitiaki kaka na kosepela wana sepelaka tomeka kosenga bolimbisi mpona tolala na mabele biso nyonso tobandi kotena tie banzembo tobandi koyemba toyebi banzembo papa enfin atelemi abina bingisi bino likolo ya bana oyo mpo mosala bauti kosalela ngai nzambe aza na esengo na bango yango wana moye natika pasi ya boye na bana oyo eza te bobiki nsima ya bana oyo sikoyo batata mpe bamama nani akobikisa biso na ntango oyo biso nyonso ezala biso banganga nzambe ezala biso bandimi ndenge moko ezosimba te okoyoka kuna babimisi makambo okoyoka kuna babimisi makambo kuna eza esika moko etikali kimia eza susu te batata mpe bamama tozala mayele tobanga kanda na nzambe lukutakanu oyo ya 2019 ngai nde mutu nalobaki yango papa pasteur epesi aloba phrase yango awa papa atunaki nganga nzambe nini na 2021 mpe mundimi nini na 2021 batata mpe bamama question tokende nango yango 2021 yango nganga nzambe nini akozala mokolo wana 2021 mpe mundimi nini akozala na 2021 na bizaleli wapi sikoyo tokomi konfondi biso nyonso na bato ya mokili oyo bayebi nzambe te na biso mutu osipose ke toyebi nzambe mpe fo tobanga kanda na nzambe ndenge nini biso liputa oyo nzambe oyo yaponi me ndenge nini tokoki kokima kanda ya nzambe totambola ndenge ye alingi mpo biso toyebi ke nzambe alingaka boye te alingaka boye te tosa nyonso bazali koloba na bino oyo baza koyebisa biso me tozali kotosa te tozalaki ebele baplace tobandaki kowelela yango me baplace kutu yango nyonso etikali bato baza susu te nowe mpe ntango abandaka na lobi bayaka na bango mboka mobimba toza indispensable te batata mpe bamama korali yerusalemi bazalaki batambuli na ye mosika bisika nyonso me mokolo abenga na bango atikali mpe kozongisa bango na kilongo wana teke bayele biso tomimona teke toza indispensable epai ya nzambe ke lokola tobandi eloko oyo ke biso nde fin te nzambe aza mpe capable acharge ne mpe bato mosusu basaleli ye mpe mosala na ndenge ya kitoko mpe bakomisi yango ntina suka biso tozali libota biso tozali nete champion tomilobi ke biso bana ya papa Simon Kimbamba mosala oyo tobandi nani kutu tosilisi yango te nzambe mpe bakopesaka ye mosala eloko ya ndambo te tokomi nanu te tosili na nzela nani akosi biso batata mpe bamama nani azali kokosa biso tozonga na ndenge tobandelaki tozonga esika wana tobandelaki soki na bongo te tokozanga yango mpe kaka biso tozali libota oyo ya nzambe tobanga kanda na nzambe tata moyebisi ya nzembo yebisa biso nanu biso lokola tozali libota ya nzambe ndenge nini tokoki kokima kanda na nzambe Bino libota lya nzambe lwa bomo ndenge nini bino libota lya nzambe 1 2 bino libota lya nzambe lwa bomo ndenge nini
mokoki makanda na ye bobosani misala ye alingaka olibotata ye apoloko nzambe uta ebandeli ya kopoloko liokoli bota kati ya mabota maso soki botamboli na ndenge ya ye mwinda mwa ye moko ngengela bino bino libota lya nzambe wa bomoi ndenge nini bokoki makanda na ye bobosani misala ye alingaka olibotama ye apoloko nzambe uta ebandeli ya kopoloko yokolibota kati ya mabota maso soki botamboli na ndenge na ye mwinda mwa ye moko ngengela bino bana banga bobongisa lolenge lokoki na bondimi tosami beko tambolani elongo na baye na tieli bino mwinda mwanga mongengela bino kimia pe bozwa yango mabota maso mayebete libota lyo ya nzambe wa bomo bana banga bobongisa lolenge lokoki na bondimi tosami beko tambolani elongo na baye na tieli bino mwinda mwanga mongengela bino kimia pe bozwa yango mabota maso mayebete liboto lyo ya nzambe wa bomo ya solo batata pe bamama ndenge toyembi totambola ndenge ye ya olingaka mpo bato bayebake biso solo toyebi nzambe totosa mibeko tozonga esika wana tobandelaki na bolingo wana oyo tozalaki na yango na kobanga nzambe tosala misala na ye nde yango ekolongisa biso na kombo na tata mwana mpe molimo mosantu amen totelema tobondo obi atolemi nzala mpe ezwi biso papa na kati ya kilombo azokotisa bato ndenge ezalaka place batya bapapa koluntu na papa mfumalongo na mopanzi wana korale bandaki kotelema wana batala kaka papa mfumalongo abimi na kati kuna place azalaki na kanda nyonso ale mobima bino boza kodeklare nzala ngai navandi kuna tata ayebisi ngaki bato na yo balembi na bango balobi tokata abengana batata wana na bamama wana korala Yerusalemu mupepe bima na nkamba wana biso nyonso paniki likambo nini eza koya likambo nini eza koleka papa silika na ndenge moko batata wana balala na mabele papa bimisa bango letamba we babimi ayebisi bango bino bokanisi nini soki bino boboyi koyemba baflere oyo ekoyembela nga te banzembo ebandi kobima kaka na baflere wana mbala moko biso lokola tozalaki libanda kote ya plein hélicoptère papa Henri oyo azalaka mbuta na biso na koreki abima mbangu na ntango wana koreki mpe tozalaka mpe na alliance ya solo na nzambe na ntango wana koreki tozalaka na alliance boyebi baya koreki ya kala ke papa mfumalongo abandaka koutilize biso na koreki pour tout problème akoyebisa biso bana nanga bozala makasi na mabondeli na kozala na besoin na bino mpona likambo boye mpona kosala boye na boye biso toyebaka programme na ntango na koreki nyonso
tobandaki komipesa na mabondeli makasi na ntango wana. Ata papa koti o papa azobima te na ndako, me koreki soki toke koyemba kaka papa akobima mpe akoyebisa biso bamakambo oyo ye aza nango. Bino mpe bandeko ya koreki boyebi tobebisa nini alliance wana na papa boyebi yango bato akala boyebi na ndenge topanzanaka. Est-ce que tozongisa alliance wana? Eyebani te. Baye kozwa biso libanda nani moko dirige koreki ngai nakembango nazwi bana bokende kobondela papa asiliki na kati ya kilongo. Sikoyo il faut ozala okende kobondela Nzambe na kati yesi na place ye wana azali. Tokenda nafukami na bandi kotia banzembo na ntango wana toyemba. Papa abimi aye kotala biso alobi eloko te. To continue koyemba papa continue kokotisa bato. Ti teste pe mkolo wana ya pasi. Mutu asuka silaka kokota na 23h30. Bana tango wana tokotaki. Papa abimi alobi à partir d'aujourd'hui bino bana bobanda koyembaka mkolo nyonso na banda kokotisaka bato na kilongo. Voilà koreki soki boyebi banda mkolo nini bokoma koyemba na kati ya kilongo. C'était à l'occasion wana papa apenganaka korali Yerusalem. Biso mutali poso tokotaka wana toyemba ti lelo yo. Korali mususu eyembaka kuna te ezaka ka koreki muteyembaka. Tango papa ezala na tango yo papa mbenza soka zokotsa bato ubie papa Simo ezaka ka korali yako. Pona tango wana kanda ya Nzambe batata pe ba mama. Kanda ya Nzambe mususu tomona susu. Le 27 avril 1984 makambo naza koloba eza vérifiable. Baye bazalaka bayebi. Toyambaka mupaya munene na nkamba procureur de la République na tango wana 27 avril ezalaka fête. Di lelo ezali fête ya mama Mwilu. Toyebi yango bien. Mkolo papa jangenda akweya likolo ya tribune na kanisa bisolo wana boyoka ngo soki boyebi yango o bazalaka bayebi nini elekaka na nkamba. Batelemisi papa bango misatu bazalaki. Tangu papa batelemi bango misatu bakeiti na tribune boyebi papa batambulaka na ba protocole banani bato nyonso. Poya bato nyonso to wana tribune ebukana te. Topesi papa mboto bazongi sikoyo tosengi papa Fumalongo oya kopesa biso liloba azonga ye moko tina tribune. Kaka place batelemaki atelema tribune ekatana libaya wana ekatana ande papa Fumalongo akweya na kata tribune lokolo ekota azoka pota munene lisolo wana baye bazalaka na nkamba bayebi yango. C'était le 27 avril 1984. Topanzana ndako Nzambe mubimba papa na mungongo kaka ganga likolo échangé comme rouge lokola makila. Biso nyonso panique na kata ndako Nzambe. Papa Nkuluntu atikali kozwa papa Mfuambanza kake na bango. Surveillante protocole te. Bango mibale kaka. Bajuna procureur bake na bango misatu. Bakei. Nani akotelema nani akolata. Biso nyonso tobandi kokanga kaka. Kolela. Parce que alobi na kotumba bino. Kanda ya Nzambe. Batata pe ba mama. Tobanga kanda na Nzambe. Maye tozali kosala. Mabe eleki mingi. Na tango na yebite soki constat. Soki pe batu nyonso toza komona ndenge moko. Au fur et à mesure que tu koma esika ngo mabe eleki mingi sikoyo. C'est comme si Satan, lokola monike akozwa susu eloko te alingi Nzambe asilika.
po biso nyonso to perdre kaka mbala moko tozala mayele batata pe ba mama. Mama bibi avanda te akepo afukama po abondela papa misu ya pamba papa tala yo mama bibi atelema mzungisa ye moko ake kofanda kuna chiko ndako nzambe mubimba nani akende kotelema wana amika kubondela papa ezalaka somo batata pe ba mama mpepe ya mvula moko ebandi toujours biso ba victime kaka ba yesu tukozwanga bokeni kobondela papa siliki mwasi na ye kutu atali mabe bongo biso ba misusu vraiment est-ce que tokokoma wana kobanga mais tozwani kaka bana onatango na baba nobenga biso barungile ponzembo moko to bandaka koyemba na korekipo yebi yango bien rungile yango bapesaka biso kombo barungile to bengi barungile nyonso boleka liboso ke biso nyonso toke kolala na poto wana place ya salade mais lokola mikolo wana toutaka plateau de bateke tosalaka mosala malamu kuna papa sepelaka na biso to profitaki kaka na kosepela wana sepelaka tomeka kosenga bolimbisi mpona tolala na mabele biso nyonso tobandi kotena tie banzembo tobandi koyemba toyembi banzembo papa enfin atelemi abina bikisi bino likolo ya bana oyo po musala bauti kosalela ngai nzambe aza na esengo na bango yango wana moye na tika pasi ya boye na bana oyo eza te bobiki nsima ya bana oyo sikoyo batata mpe bamama nani akobikisa biso na ntango oyo biso nyonso ezala biso banganga nzambe ezala biso bandimi ndenge moko ezosimba te okoyoka kuna babimisi makambo okoyoka kuna babimisi makambo kuna eza esika moko etikali kimia eza susu te batata mpe bamama tozala mayele tobanga kanda na nzambe lukutakanu oyo ya 2019 ngai nde mutu nalobaki yango papa pasteur pesi aloba phrase yango awa papa atunaki nganga nzambe nini na 2021 pe mundimi nini na 2021 batata pe bamama question tokende nango yango 2021 yango nganga nzambe nini akozala mokolo wana 2021 pe mundimi nini akozala na 2021 na bizaleli wapi siko tokomi confondi biso nyonso na bato ya mokili oyo bayebi nzambe te na biso mutu osipose ke toyebi nzambe me fo tobanga kanda na nzambe ndenge nini biso liputa oyo nzambe oyo ya poni me ndenge nini tokoki kokima kanda ya nzambe totambola ndenge ye alingi po biso toyebi ke nzambe alingaka boye te asilingaka boye te tosa nyonso bazali koloba na bino oyo baza koyebisa biso me tozali kotosa te tozalaki ebele baplace tobandaki kowelela yango me baplace kutu yango nyonso etikali bato baza susu te nowe mpe ntango abandaka na lobi bayaka na bango mboka mobimba toza indispensable te batata mpe bamama korali yelusalemi bazalaki batambuli na ye mosika bisika nyonso me mokolo abenga na bango atikali mpe kozongisa bango na kilongo wana teke bayele biso tomimona teke toza indispensable pa ya nzambe ke lokola tobandi eloko oyo ke biso nde fe te nzambe aza mpe capable achange ne mpe bato mosusu basaleli ye mpe mosala na ndenge ya kitoko mpe bakomisi yango ntina suka biso tozali libota biso tozali neti champion tomilobi ke biso bana ya papa Simon Kimbamba mosala oyo tobandi nani kutu tosilisi yango te nzambe mpe bakopesaka ye mosala eloko ya ndambo te tokomi nanu te tosili na nzela nani akosi biso batata mpe bamama nani azali kokosa biso tozonga na ndenge tobandelaki tozonga esika wana tobandelaki soki na bongo te tokozanga yango mpe kaka biso tozali libota oyo ya nzambe tobanga kanda na nzambe
tata muyebisi ya nzembo yebisa biso nanu biso lokola tozali libota ya Nzambe ndenge nini tokoki kokima kanda na Nzambe. Bino libota lya Nzambe lwa bomoi ndenge nini bino libota lya Nzambe 1 2 bino libota lya Nzambe lwa bomoi ndenge nini bokoki makanda na ye bobosani misala ye alingaka o libota na ye apoloko Nzambe uta ebandeli ya kopoloko Lyoko libota kati ya mabota maso Soki bota mboli na ndenge ya ye Mwinda mwaye moko ngengela bino Bino libota lya Nzambe wa bomoi Ndenge nini bokoki makanda na ye Bobosani misala ye alingaka Libota maye apoloko Nzambe uta ebandeli ya kopoloko Yoko libota kati ya mabota maso Soki bota mboli na ndenge na ye Mwinda mwaye moko ngengela bino Bana banga bobongisa Lolenge loko Tosami beko tambola ni elongo na bae na tieli bino mwinda mwanga mongengela bino kimya pe bozwa yango mabota maso mayebete libota lyo ya Nzambe wa bomo bana banga Lolenge loko ina bondimi Tosami beko tambola ni elongo na baye na tieli bino Mwinda mwanga mongengela bino Kimya pe bozwa yango mabota maso mayebete libotolyo ya solo batata pe bamama ndenge toyembi totambola ndenge ye alingaka po bato bayebake biso solo toyebi Nzambe totosa mibeko tozonga esika wana tobandelaki na bolingo wana oyo tozalaki na yango na kobanga Nzambe tosala misala na ye nde yango ekolongisa biso na kombo na tata mwana pe molimo mosantu amen totelema tobonga kumbo wako yazituswa bikaki mfumu kyako kiza bika luzolo lwako lwavanga mavava mtoto bonto koko zulu tiako eto kwa lumbu kalumbu utuvana lumbu eki utuyambudila mfuka zeto bonto betu tuyambudilanga kwa batu vuidi mfuka Kututuasani mumpuku muniko kanti ututani na mukawambi Kalinge yevuidi kimfumu yengolo yelendo yenzitusu avuya mvu Entambu za mfumu tu Yesu Kristo yezola kwa Nzambe seto Eutwadi wa vumu nukia mwanda velela Bikabya kalanga yeto ya kwa yele mvu Se yo mwanda velela Amen Tusengi nzembo ya 2, 3. Naya